Fantastique Info TV, magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci. Voilà Mbote Balandia Fantastique Info qui mène en zamez à Mbote Nabino, dans le bande de Konabino, Lucien Mokite, ambassadeur de la Terre, Natondi Samina et Sengor, Rossel Lavino, vidéo à l'élo. Oyo Tolinto Solola, Makambo Itali, Kobokola, Bangulu, na Ndeko Oyo Bino, pour découvrir ensemble. Mbote Papa. Mbote Papa Lucien. Voilà, il y a une fantastique info. Kombo na yo nani, pe ozali nani. Mbote bandeko ya fantastique info. Kombo na ngai, monsieur Mabumba Dikia Majese, nazali ingénieur agro-vétérinaire. Voilà, merci beaucoup. Tu tombes vraiment na bonne adresse parce que tu tombes à ma solo au Italie. Comment moto rocu ko boko la ngulu mingi mingi na système ya kunet zo mona ba vidéos les cas de partout. Oyo bazo illustrer les biso wana que bangulu bazali libanda na banda kunde to mona ba porcherité. Alors to linga ka un peu ingénieur yo me ka pe ko commenter les biso système mona ezala ka nini nini ba avantage na ngweza la ka nini ba désavantage na ngweza la ka nini. Matondi. Kuboko la bangulu ezala ba système ebele. To yebi ba mindele ba yala biso ba système mususu ezala ka a système en caillou boti elinko loba bangulu bakozana mabelete batseli bango sous forme lokola ya trei bazali kolo bongo bania na bango ezokitana se tango batie mai ekitina se bazotela bango ba mangeoire bon esiga ya kolia na esiga ya komela mai système mususu eza oyo tomonaka basalaka ba beton na se batie bangulu na se na beton bazotela bango biloko ya kolia na mangeoire pe abreuvoir pe bazote la bango mai ya komela. Mais système mususu oyo tolingi to lobela lelo eza système ya koboko la bangulu na air libre elingi koloba na banda kute lokola ba porcherie to mesala komona ome meseno elingi koloba bazwi kaka na mabele o nzambe asala totie beton na sete totiki bangulu kaka bongo totie kaka mundelo donc totie banzete oyo ekoki kokanga bango po ete bakende sika mosusu te bongo na kati tozali kopesa bango bile ya kolia pe mai ya komela. Avantage na ngwe ezali nini nyama tango totie na mabele toyebi nzambe asala bangulu asala bango na zamba bazalaka na mabele momesono na ye ezali ya kotia zolo na ye na mabele kotimola azozwa banyama ya mike mike oyo baza na mabele lokola ba ver de terre. Donc banyama mike lokola wana baza pe source ya proteine proteine toyebi yango ezali biloko oyo esalaka ete nzoto etongama etongama muscle. Alors ba ver de terre to banyama ya se ya mabele bango bazalaka pe na proteine tango bangulu baza na mabele aza na azo sentir aza na confort donc aza na mboka na ye oyo nzambe asalela ye eza lolenge moko te na beton oyo ngulu alingi kotimola boye zolo na ye ezokutana na mabanga azomona kaka kasi wana azosentir alaise lokola aza penza na milieu naturel ndenge nzambe asala ye bongo toyebi soki moto azosepela na esika azali azosepela na place oyo azali tolobaka kimia yango esalaka nzoto ya monene ndenge moko mpe bangulu ntango baza na mabele esika oyo bazosakana na lolenge oyo elongobani ba ezosala ke bafungwama mpe mbangu mbangu baya minene elongo na bilei oyo biso tozopesa bango na oyo bango bazokuta na mabele ezosala ete bakoka kokola na lombangu base sentir à l'aise nde yango wana elevage oyo tolobi ya kobokola bangulu na mabele mingimingi tomona yango na bapays développé babenga yango système na lopoto système ya embauche embauche porcine tomoni kama mpe na afrique du sud ke batiki bangulu bongo sentir bangulu nde bazoillustrele biso na bavideo bangulu bazali vraiment minene makasi donc pour la nini te na Congo pe tokoki koapplike modèle wana na Congo tokoki koapplike yango likambo ezali nde bato baza na bavision baza na bamoyen baza na bavision te ya kosala makambo ya lolenge wana yango wana nde mpasi monene tozali na yango na mboka oyo soki bato oyo baza na makoki baza na bavision nde tomonaka élevage ya ngulu ezosalama mingi bazosomba bamabele bakangi yango pamba ezosala eloko moko te na esika batia mbongo mosele kwa kosalama bana mboka bakwa kolia pe mosuni ya ngulu na ndenge elongobani nde yango wana likambo ya mpasi oyo tozokutana na yango me soki mutu moko aza na makoki atie makoki na ye
pona kobokola bangulu na système wana ya mabele etambulaka malamu et puis bangulu bakobota malamu toyebi imperfection kota de likolo bakozanga kokoka maladie koyekoya bokone koyekoya pa bangulu mais biso lokola totangeli maladie ya banyama tozali ba vétérinaire toza capable ya kopesa bango bakisi na bakisi oyo ya banyama ya kati ya libumu oyo bakoyo na pe risque mingi ndi azolia na mabele bongo banyama ozali mingi te eza ya solo ba nyama na mabele aza na facilité ya kozwa yango mais bakisi ezali oyo tokoki kotielaka bango na biloko sanza nyonso yango ekosalaki banyama wana bamenase bango te bangulu bakola na sante ya malamu elongo na bilei oyo tokobanda komemela bango yango ekosala ete bangulu baévolue malamu voilà bangulu baévolue malamu balandi ya fantastique info tolobaka na bino toujours soki ozola na émission ya fantastique info il faut zala toujours accompagné na stylo na notebook na yo pour na okoma makambo parce que oyo ezali université buissonnaire oyo ezali ba cours et pesama même ata na université te ingénieur azokabola expérience na ye na bino bokona fantastique info yo pe manuel liboso kotala biso na fantastique info tokosenga na yo o s'abonner, o liker, o commenter, o partager ma vidéo, o partager ma vidéo na bande comme sous. Oyo yo, bazali na posa ya développement ya mboka na biso. Alors ingénieur, to songi le sous na mutuna. Pourquoi modèle yango ya ko passe biso na Congo to mona ra mingi mingi que ba modifa luka ka porcherie, ko to déjà porcherie, ya moi bien za ra ba 10000 dollars. Ya moi mukie, o mona moi 5000 dollars, bongo belé. Mais pour la nini te modèle wana bino en tant que ba spécialiste bon mais qu'un peu qu'hôtel c'est ben des côtés que non voilà au côté qu'au tchaba nzete ou bien au côté tchaba batterie au tchè en gros beaucoup de bangoul non tout le monde a un gros mingi mingi sur aucun intérieur dans ma province n'a pas beaucoup en abisso mais tout le monde a un modèle où on est allé au monde aux alliés à port aux au monde à bangbaba aux alliés à port aux au monde à bababa bangoulou pas autant bola zinga zinga na libongo wana pour la nini bino hôtel c'est raté ben des comment comment on a bino pour la koyo kola kobo kola bangoul les gambos il y a pas ces alike to yegoli mingi mayele ya bato ya libanda mayele o batangisi biso na kelasi ndenge ya kotonga ya mwana nde biso to aplikaka mingi mingi me nzoka nde biso moko pe to sengeli kosala ka experience et puis nzamba pesa biso miso tant to zomona bato bazo sala et sengeli to zwa ka mayele to moni pe balolenge ya kobokola o bato babokoli ngai moko na zolo bana bino Nasi na boko la ngulu, nazwi na kangika ka banzete, na mabele na tie pavemente, na ngulu wana akola ki malamu. Okay. Avantage ya tekniki wana ezali, oko depanse mbongo mingi te pona construction. Okay. Esengeli na yo otiaka ka balimiti mundelo ndenge tolobaki yango, kotia banzete, uswati batreyi, poke nyama, abi matia kene kobebisa biloko ya bato. Avantage ya liboso ya ngwana, mbongo ekozala mingi te pona kosala musala. Avantage ya mibale ni ama ko beneficier na biloko mususu ezana ya mabele oyo ko yoko pesa yete. Po mabele o nzamba sale eza riche. Ezana biloko mususu oyo biso toko yoko mona na miso te. Mezali wana. Biso toko ko lendisa bato basala lolenge wana ya elevage soki ba monisi posa. Soki mutu amonisi posa te alinga kasala na ndengo ya mendele likambu te biso totangi kelasi pona lolenge wana toko orienter ye. Mais quand c'est ce qui m'a dit l'ingé orientation à l'olenge oyo, tout ça là peut être orienté, tout est bien né, tout est comme ça pour que babiboule là bas quoi qu'on la malamu, pas de problème t. Alors n'endengo ana tu encourage à kabatu, oh bah y'en a projet à ça la posa, tout ça l'endengo ana, tu quoi encourager yo, tu quoi ébisa au avantage n'ango et puis tu quoi s'impliquer pour que ma cambo est amoureux la malamu. Merci beaucoup ingénieur pour le partage n'ayo. Oh tel ici et belé à Balandi à fantastique info. Oh bah vanda kina banda kuna bango na stylo na block note pour na kokoma kuko kitoko opesi bande kuna yo ba congolaise na ba congolais oh bah tulanda mo kile mobimba alors pour na ko libérer yo conseil nini opesi na bande ko d'abord oyo baza na posa ya ko boko na bangulu mais bazo banga par rapport ya makambu ibele par rapport ya ngulu et puis des mes à la rate tout le temps par rapport à Ngoulou, à la racialité, par rapport à Ngoulou, trop de raisons. Yo, en tant que spécialiste, conseil l'Union européenne, c'est la bande de Kouana, ou yo, parce qu'il n'y a pas beaucoup d'Ngoulou, mais il y a un banque. Conseil l'Union européenne, c'est Zali Boué. Libo, si on a fait son conseil, on a envoyé sa balangé la vie sur vous. Ce qui est dans la vie, c'est que vous avez une vie, vous avez une vie, vous avez une vie, vous avez une vie,
Pour que vous ayez un roaming, vous avez un avantage. Conseil en anglais, c'est que vous avez un peu de temps pour que vous ayez un peu de temps. Vous avez un Loka mutu ya bima kambwana malamu, kutana na ye, solola na ye, akopesa yobo orientasyon. Matu mingi ba ishuwa kapona nini? Aebi na ete, ndenge ni goboko langulu. Aebi ite makambwe sala makandenge nini? Yewana, akei asombi bangulu, alinasima okomona babandiko kufa. Bangulu baboti malamu te, nasima lobi, elevaj waneza laka depanse. Nasuka nangoko ganye loko te. Basala ka elevaj ndenge wana te. Sokyo li goboko langulu. Kutana na veterinaire oyo ayebi makambo ya bangulu akolimbolela yo malamu akoexplike yo ndenge nini kobokola ngulu kolia na ye kozala ndenge nini bosenge kosala ndenge nini po depense ezala mingi te na suka ntango yo koteka oganye me kasi soko landi bato oyo bazomibenga lelo ba veterinaire ayebi makambo ya ngulu te lokola monaki bato bazobokola ye pa komi veterinaire nde sika bokenda kosuka ke na depense mingi na gagné logoté kutana mutu ayebi musala solola na ye akopesa obo orientation poete élevage no sala mamalamu oko akogagné pe o perdre te. Merci beaucoup ingénieur pour la partage na yo oyo taliti ba des fantastique info. Il faut pas tomber na bonne adresse de mutu ayebi pour na ko réussir na o étali élevage yangulu parce que lobina Kinshasa mikolo yo ngulu ezoliama koleka ba misoni nyonso ngulu bazoli yango chaque jour soko ke ina ba place nyonso ko ba basanganaka okomona ngulu azali na feti ngulu azali na ba ceremonie nyonso ngulu azotika batote pona kolia yango do ezali mosuni moko boye oyo congolais alingi yango mingi parce que na Congo to ya ba chrétien ba leki ba musulman parce que ba musulman ndi ba boye kolia ngulu yango zo zala mingi mingi na kati ya Congo. Alors pona tomeka ko libérer yo ingénieur na mutuna na biso ya suka. Par rapport toujours il y a l'élevage yangulu nandengo meki kota disela balandi ya fantastique il faut comprendre mais eloko nini parce que eloko batu mingi bazobanga pe mingi kobola ngulu ngulu aleka mingi ngulu na butu fole sa ye ou commenter les kambo wana ndenge ni bon ba lima ya ngulu ezali trop cher ngulu aleka mingi toboite mais soki okosali calcul nandenge ngulu aleka nandenge bato basa ke l'élevage ya soso bako ebisa yo ke kolesa soso eza pasi koleka ngulu. Ngulu aliaka mingi me kolia mingi wana ngulu aliaka soki tozopesa ye biloko oyo elongo banite nyama zala ba besoin na ye oyo ifo ezala komble de liko ba baposa na ye oyo esengeli kokokisama posa na ye na ba vitamine na ba proteine na ba minero nyonso wana esengeli kokokisama. Soki bilei wana elongo bani, bilei wana oye kokipe nana baposa ya ngulu. Ngulu akolia mingi te, ngulu ya munene akoye kolia 2 kilo e demi ya alima. Epu ya tondi na ye, po ekokisi baposa na ye. Batulokola ba yebi te, nde basomba kabiloko oye elongo bani te bazolesa bangulu. Yango ba mwona ake ngulu, ezana depansi mingi, alia kabiloko mingi. Mekasi soka okutani nenge touta ikoloba na mutu ayebi, akolimbo lela oma lamu. Le lenge ni na bilei boko ko pesa bangulu pour que dépenses à la mingi te bongo na suka yo po gagner. Voilà, na suka yo po gagner parce que biso tozali télé agri business otozo linga bandeko bacha lo meya na bango pe ba gagner. Alors lo bina hotel si bandeko ki ba ko gagner ceux qui ba respecter ba principe et l'amour oyo o meki ko hotel ça balandi ya fantastique info. Pona ko libérer yo ingénieur na question ya suka score na yo to record na yo mon nene. Oyo ozwa par rapport ya ko kilo ya ngulu ngulu ni ya monene bando bokola omunike no bomeki ko changulu na balance omunike apese kilo moko ya koleka ezaki combien e bando ko bokola bon record ya monene pona ngeza 150 kilo me kasi wana 150 kilo wana ndenge tozoloba tolesaki na bilei o penze longo banite yango ezwa ki biso mwa tan ezwa ki biso mbula mubimba na ndambo po koma na kilo wana. Mais ce qui bile o elongo bani pe to sali liponi to choix ya barasi ya malamu to koyo ko koma atana 200 kilo ya ngulu pere na kata Kinshasa na kata ya Kinshasa wana barasi nini pe za la Kinshasa parce que to zo mona ba solo benga ba pétrin ba large water ba large nini oyo yebi ya ngulu za kana kata Congo wana kata Kinshasa
Baras o eza na gacha kisa na kisha sa mingi mingi bangulo batu bazobo kola eza ba hybrid. Eza ba hybrid po basali ba croisement mingi. Menzo kande baras pire pe ezali. Na kata kinta. Ezali na gacha kisa sa. Eza na bisika otokoki gozwa ba large white pire bazali. Eza na ba bisika otokoki gozwa ba pietrin pire. Ba landras pire. Eza la ba diroc. Ce qui peut te dire baras pire te. Et ça, on a vu que autre chose, bah semence, tomboto, oh y a mibali, y a bangulu, on a y a large white, bah pietrin, toyen ango, ah tu sais pas y a basi, autre comme on a besoin malamu, bah hybride, on a besoin la performance, bon auto améliorer. Est-ce que c'est parce que les négomoko, à l'andarabiso, na Canada, na PCP mbote, a mis ebi des gars azali, y a azali, y a le bagne na biso que c'est possible, ah mais y a qu'on joue à sperme, y a bangulu, au niveau à Canada, bah race améliorer, oh y a monikuna. Aya na bango koto asenga kiko kongai na meka ko disposer leye ba fermier ba to ba bokola rangulu afin que ba garder ba fermier na bango afin ba sala opération. Est-ce que les ala rapé possible de bosala yango pe simba? Est-ce possible? Ngai personnellement non na sala yango te mena zo lingana sala ngopo na za muninga moko vétérinaire, médecin vétérinaire, ya utai ko sala yango bangulu ala bazobota kala mingi te. Et puis, il y a des tarifs, même des prix, même des prix, actuellement, même des prix, actuellement, il y a des même prix, il y a des sperme, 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 il y a des races améliorées. Il y a des races améliorées. Il y a des commerces, il y a des sperme, il y a des sperme. Il y a des pays développés. Donc, il y a des poto. Et y a wa biso a to zo sala. Ah, nous pays développé biso a to biso mo to zo na bangulu la biso te. Te awa te. To e uta ka kuna po ezana ba bisaleli, ba dispositif o ba sale la rapo na ensemble. Pona ko tia ngona nzoto ya mwasi. Nde ya ka kuna na ba dispositif wana bisaleli wana mbala mo to saleli ezo simba. Déjà ba to bazo sale la ngo déjà ezo simba. Voilà, merci beaucoup ingénieur to pe si o baton ni nandenge o partager connaissance na yo. Savoir-faire na yo na ebele ya bandeko na yo balandio de partout. Yo ba ce que le bini n'est pas na bandeko na balandio mingi na poto. Oyo baza peut-être desi par rapport ya ba chèque, les bazo investir na Congo. Yo reyebisa bango nini? Bandeko. Na choma kamera na miso pembe ni poloba. Ce qui bozala ki desi mingi mingi po bokutana ki na bato ya malamu te. Bato bakoka ki ko orienter bino te na ntela ya malamu. Nde yango na bozala ki desi. Bole mbate, bato bako koriente bino na ndenga malamu bazali. Ndeko na biso ya fantastic info, akoki ko tia bino a contact na ba vétérinaire, ba agronome, o ya malamu, o bako kiko sunga po ete ba projet na bino kwa kosimba. Soki boko e bako kontakte ye, bo meka turoyo, bo pesa yini dernière chance, boko mona, elevage na bino kosimba, e pi ba fer na bino awa e kokini malamu. Liloba suka na koyoko loba po na bino yangwana. Boza la desite ba teknisyen ya malamu bazali o ba koyoko sunga bino na ba proje na bino agricole, veterinaire, nyon so boza na yango. Merci beaucoup ingénieur. Totondi otondi ima. Balandia Fantastic Info, ezala ki ndeko na bino lisien bokite depuis la ville province de Kinshasa na kati ya komini ansele na kartye monene ya BAT. Et si vous êtes écouté, vous avez un ingénieur vétérinaire. Merci, les sources pour plus de 10 000 abonnés au Bokomina Lala. La fantastique info. Topé Sibino, Matondi, vous continuez toujours à partager la vidéo. Zambé, à Pambolabino. Fantastique info. Fantastique info TV, magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci.